Le collègue Loco vraiment est pas là. Kasetangoyo, le monde entier, Bayibi Mutuana. Lelo yo nangayi tomane ne bakimbangisa soko ba wokinde yo zali kimbangisa bakumona yo lukula mutuna di boma soto na bana bana klasi na bisu ndenge bazara ku yekolaka na kanisi ka nzambe amine française papa akumagari kama moko na kaina ye nakati na kaye na ye alubi ntangu oh de kama 1916 au mois de juillet na 1921 makamu mabimi ya solo mpasi ye kasi mpati tuyiba esika tuzalake kukende ezalaka na bisumwa pasi kasi bato yo bazalaki ndenge ba mama mikala ndenge ba mimoni naki soko esika yoso papa zari kokandanga na muziki bato bayiba kantina te orke yango ba mama mikala bazalaki bana basi bazalaki mibale ye mama mikala na mama Therese Mbonga bana basi bazala kwani mingi kasi na tena na musana na bango bazala ke bango mibale soko toko ka kete mama Therese Mbonga ya kufila ka kuna na mbuka ezala ke na tina ndenge to okele yango na bande oyo oya juma soko na sanja juin 1921 tango balinga kana kaka papa ndenge yango elinga maka na nzambe te papa apate balungwa kuna na nkamba bakana na mbanza nsanda okwe kusala yango na mokolo moko kumi kasi na bango ndenge bazalaki okokendela ezalaki na bango mwa pasi bakumi na nzila eh bien oyo mvwala etelami soko mpwana yango etelami bokokanda lisusu te ifo botelama ye moko okopesa direction tokei ale mokolo wana nzambe amemi bango esika mosusu na mokili oyo ya biso te amemi bango esika moko ya kitoko ya isengo eh bien mindule ya likolo bango bamoni ndenge bato bazali kobeta miziki kuna na esengo na ejwaki bango bamama mikala na bamama Therese Mbonga na bango batata ndangi eh bien banatangwana tango bakumi na mbanza nsanda bamoni ndenge wana balubi ai ngai mama Therese Mbonga malamu ngai nakufa na ngai pamba te tango mususu bisengo oyo ngai namoni na mokolo mwalelo tango nakujunga na mbuka obeni bakotinda ngai esika mosusu soko na ngai kubeta mabako lisusu naokisi nzambe na ngai soni banda tango wana ngai nakomona lisusu bisengo boyo te nzambe abongisi likambo na ye liwa ya mama Therese Mbonga ezalaki ndenge wana pamba te ye moko soko alingaki akokozala vivant ti lelo ndenge tomoni monima na biso mama mikala l'âge de 12 ans kasi lelo tozali na 1989 mama mikala ye wana azali wana mandombe condamné à 2 ans mais asali 40 ans de prison orke ezali elaka ya nzambe nzambe akosala te na 1958 ntango nasalaki aksida namonaki mwa pasi na kati na mutima kasi ntango naye kotala ya solo nzambe azali ndenge mosusu nabutami 22 mars 1918
Nous sommes à 58, donc nous sommes à 40 ans. Makani sinangai majungi sikamoko yango yoko lubana binu lelote bebe toko yiba yango kaka mame Mikala sali 40 ans de prison, papa Kolutu a sali 40 ans de prison, ngai na joie que ma chance na tine ete na zale kusala sikamoko na gouverneur général na sali 39 ans de prison lelo yo ndenge zale kubama. L'État belge a reconnaître Edingouma Nabissou le 24 décembre 1959. Lelo Tozali, en 1989. Tu as fêté 30 ans. Makambo Nabissou, Mazare Kokenda, Sokobo Tiago Penza, Nakat, il y a l'ordre Moko, beaucoup découvrir Makambo Bélé. Batata na ba mama simo kimbangu condamné à mort bozalaka ko ka mwa ba bruyé belé ndenge zalaki tribunal militaire e makambo salamaka ndenge ko silika na papa ndenge lubilaki Ndakouye Pasuki, portrait du roi Izalaki Namur et Kouye Namakas Namabele. Eh bien, Bapanzani. Nzambe Akosakate. Bakanaka Koubongo sa Koulouzou. Mpoate Batye Yenakatina Koulouzou. Kasi. Yezo lubi wana ekoko kusala mate ndeba tieye na kuluzo un seul sacrifice donc ya ye moko nkolo Yezo oya tini biso ye papa sibo kimangu babongi sakali wana ye ndenge na ndenge tango mamoni ete bawe bakenake kukata kuluzo babongi si. Eh bien, tant que Bazar Koubotana Mbazangungu, Bachi Kuluzuwana na Kolo ya Roli, eh bien, Roli Wana, et Sali marche arrière et Kekukweya et Kuluzuwana et Bukani, Mundele Pia Bukani Lukolo. C'est quand c'est comme ça que vous avez témoigné. Or que Lobina Tongo, le 4 octobre, il faut Babo Maye, Basalaki invitation à Baki Bélé. Ndenga Balubalaka était, Madame le gouverneur général a participé à son exécution. Kasi, Nzambe Azane Naye Ndenga Moussous. Dikambo Bongwani Ndenga Moussous. Dikambo Salami Ndenga Moussous. Tokoum en 1951. C'est moi qui m'en vais. Le 4 octobre 1921, nous avons exécuté à 8 heures. Nous avons dit que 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 nous malgré Fungule Kuzalaka na M. Servet oya Zalaki directeur de prison Kasina Tongo Tongo Bakutan Bakuti ye avwandi na porte ya ndakuna ye mingi na katina bisu tosito moni yango ezala ba musicien ezala ba mbuta ba mama batu mingi basiba moni isikawana papa bimi alubi banda lelo bolo kunanga isili. Le 4 octobre 1921, au 4 octobre 1951, exactement 30 ans. Mais, n'est-ce pas?
ndakwe kangami ya bimi avwandi wana baye kukutana kimbangu nani mutabimi siyo nazari kubezone binu mbo bimi sangaite na vwandi na binu awa mbona tukumbisatu na lingi kukenda isika ngana lingi na kei nazari na pufara na binute bo kama timu suni nangaibu china ndako uyu soko mingi uyu tukucholaka soko mtu akoti isika wana ke kutala mbale ya mbona na kota kina kati na ndako wana ya papa azaleka na boloko ndenge na silika kimokolo wana na ibite bamundele bamona kinga ilu kula soko nini pamba te enetru lime baki na kuchee ina mwanda kwa wana na shalere ndenge wana kasi makamu manso kaka isika wana uvwani na mbeto na iye olali na dikolo na sima mbeto te kasi makamu manso kaka isika wana kuliana ye isika wana kukana kusala makamu ya toaleti yonzo tu isika wana nyonzo tu kasi andima ki 30 ans kasi mkolo wana lubi na kukota disusu nanda kuwana te eh bien vraiment na Lubumbashi babanga ki ba autorité gouverneur Otio na ibiye amoni pasi ya telefone ya wana Kinshasa tangwa lubi na gouverneur général Petion ke mtu wana to ibite alubi akuzala disusu nanda kuwana te il faut intervention parce que soko akei boyo bisu to baby eh bien ma militaire en état d'alerte bango bakanisa kende ale akokima obi akusala de kamuna ye ndenge mususu orke tango na ye ndenge nzambe baokanaki et salamaki simana 30 ans akufi na mokolo mwa mitano le 12 à 15 heures ndenge elakana ye ezalaki Yesu Kristo bakangiye na mukolo mamitano bakiko bomaye na tongo tongo babakisi na kuluzu simana 30 ans papa Simon Kimbangu na 15 heures yepe akufi ye moko anonsa kitana ye de akokufa na 15 heures boka kitata sa kwa bango azali vivant ye kakate ekasi batu musu bazali vivant bapesi témoignage ya ndenge na ndenge makama salama kasima tositu ibi batata na mama na poko wana na le 12 na lungwe na biro na kamati velo pate na kena na gaa ya kananga na kuma na post pate na kena ku na pesa tia velo isika wana na kanga pate na kena ku tala soko tamu susu na kuku mwana mutu alungwe na Lubumbashi tangwa na Elizabethville pate na kena kuyiba nini likamizali kweleka kuna na Lubumbashi bina Elizabethville tangu na kumi na kiti na velo apen pwate na kada isika kuna na tre mupepe moko yeli nga na pwese nga na mabele e na moni tata moko wa sibi velo lituna na ye oke kutuna papa kubanga na ye te akame tu velo na ngayi ngape na tuni kasi yo nani na kumi na trai je sema na tali na vatu tata moko avwandi abe Joseph Joseph oyo kutuna sangwa tata na yo kubanga na yote azali na ye trai yangu na kei ndenge ni wana
Bon, je suis comme tu dis là. Je suis comme un maman. Ah, je suis comme un maman, c'est pour ça que tu es. Je suis comme un maman, c'est pour ça que tu es bon de là. Tu es bon de là. Je suis comme un maman, c'est pour ça que tu es bon. Tata Noé a confié. Car c'est le 12 jusqu'au 24. Le 24, on a tongo, on a ibite soko loko nini ngana aliaki. Na keina na biro. Na mwani guvernera ye. Na keina tela miliboso na ye na lubi. Eh bien, yo zali asasa. Beli na liluba wana lupaki na guvernero penye. Alingakinga mingi. Ayibaka ba sekre na bisu mingi. Tango na lubi de ye zali asasa. Alors, na moni de a tali ngambi sumakasi, ngapi ma tali ngambi sumakasi.